mbote lisusu bandeko na ngana bandeko ya ngai boyebi différence wana différence bandeko na ngana bandeko ya ngai esalaka mo elengi parce que il y a des combattants et des combattants okomprendre tato bengaka mpe bandeko na ngana bandeko ya ngai différence oyo ezalaka tozosolola masolo ya mboka Congo na biso tokomona toza na temps moko boye oyo lokuta ezozwa place ya vérité bato bazoleka na télévision na lokuta na koflatte flatterie po azwa poste po batya ye ka na badébat inutile na mboka na biso Congo mais tozobosana ke pouvoir oyo eza lelo na kati ya mboka Congo oyo eza établi oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwi eza pouvoir mpe ekoma na maboko na ye bakongole ebele bakufi misusu mpe bakangama misusu balimwa ti lelo bamonanaka te na bafamille na bango donc so bokeluka ye azalaka susu te bayi place akenda te ezala bacombatant mo baza na masina bato ya parlement debout ya IDPS bazwa bango banda l'époque ya Kabila ti lelo bamwana te pouvoir ya Félix lelo donc ntango président fandi bino bato bozala entourage na ye bolukaka te boyaka na badiabolisation botikala za autour ape bakongolais nyonso tu boyaka te opongola aza moto ya Congo central pongola aza moto ya Bandundu pongola aza Muluba pongola aza moto ya Kisangani te bato oyo bakufa na bato oyo bakangama na bato oyo balimwa mpona pouvoir ya lelo eza ensemble ya République démocratique du Congo nde ezwa choc na 2011 Albert Fabrice Puela na Congo central na Matadi boye makambo esalama kuna na campagne ntango Tshisekedi akitaka na Matadi boye makambo esalama na Matadi il faut to rappeler rabino masolo tozobeta awa eza masolo te ke naza journaliste à 100 jours te ntango président asali 100 jours yo bimi okomi koloba ba action ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te naza moto oyo nayebi source place touti na place tokokende na place tokokoma donc bolanda na bokebi émission tozosala lelo malgré bayemingi babundi na bafamille na bana na bango batikala kaka boye mais bato oyo babundi te nde lelo bazobima comme si pouvoir oyo eza ya bango ekosala pasi mingi totika makambo ya baressortissant yaka na makanisi na nsima nde mpozana bato combien makambo ya baressortissant oyo yango tozozwaka barwandais na baugandais bakoma baministre na mboka na biso Congo bozolandanga no tozoyokana bien totika makambo ya baressortissant de olingo ya pembe na président tozwi yo okei oyo nazalaka moto ya kisantu oketi ya kisantu boyebi moto oyo tokei na nsima na yo bengi na biso 500 personnes so bakobima sa mbongo ya 1000 francs eza te bimisa bango eza te ke yo mutu moko ozala mama na yo Congo central papa na yo so na Nord Kivu yo mutu moko okaboli 4 provinces yo moko libota yo mutu moko na Congo bato ezomona bongo ministre ressortissant 4 mutu moko Nord Kivu Équateur Kisangani Chopo Congo central yo mutu moko ndeko na ngai finalement oza chef sur boza nani to so la belle tozobeta masolo ya ndeko moko na 2011 jeune à l'époque atambolaka na sentiment ya kolanda bevenema makambo mbuta Tshisekedi besenga na banda koloba eza bongo nani eza bongo ndeko na biso leki na biso Sedik Nyanza bana boma na yasi bato bakolanda nga direct de boma boyebi ndeko wana parce que joueur kuna ndeko wana alobaka na bato asalaka v alobi ndenge ba élection zokende Tshisekedi ndako gagner soko Tshisekedi a gagner te ngana komi boma bandeko na bato boza awa na tebino en témoin boyoka makambo na zolo balelo soki ngai Sedik Nyanza na 2011 ba image oyo bozoma miko tozo saka moi ba extrême mukie ba campagne ba nzembo ba campagne oyo basomono bayemba ndeko wana lobi boye soki kaka Tshisekedi aleki présenté ngai na komi boma Tshisekedi ndako leka président eza bongo Sedik Nyanza mais ndenge makambo ekokende ndeko ya place bakundai awa na kitambo négligé tomba malongo ezalaka te famille na ye bokende otalaka yango te mwana oyo atika so yebana mibale bokende otalaka te mama na ye azali awa mwasi na ye mpe azali ezalaka kaka boke nayebi baplace bokendaka wana bango nde basalaki pouvoir loyo eza établi to ndenge nini to bokenda mpo osaka base bolanda na bokebi nyonso oyo eza tokomo wapi te lisu lokola lisu toye kodécouvrir naye komemela bino eloko moko ya sika mbote mama boni sante tokoki koyeba kombo na mama Siru Charlotte ozali nani epa Sedik Nyanza tantième
mwana liboso. Est-ce que aujourd'hui tu es au fan na moi taming? OK. Ndeko aza pembeni nango te mbote ndeko. Mbote. Ko se présenter magi osape mo panzi sango za ndeko na biso sala mwa mingi mais bandeko so ko boss na muke parce que changer peu comme. Ko sala na bandeko muke. Vraiment na pesi bandeko so baza kolanda biso mbote iskano so bozali. Ba oyo ba ko se rappeler na ngai ko mona ngai Carlos Kalala. Comme batumi bye bye kinga yango wana. Lelo naza journaliste indépendant. À l'époque tout travail na ba moi ba chaîne moi belé. Et voilà, je suis découvert la chaîne à Kalabando à Congo Mikili, site internet. Pour l'instant, indépendant. OK. Voilà. Merci. Dans les années bandeko, bomonia bango ndeto solo na bango moi muke li solo ya Cédric Nyanza. Azala kinani. Lelo pe boya Cédric Nyanza tika biso. Bis Congo et pesi ndeko wana nina libota na ye. Lelo oyo to ko yiba Cédric azala na mwasi. Azala na mwasi. Oui. Na bana yango mibale baza vite siko na temps oyo lokwa ba classe eza nango nango baza na bon pa mama kango baza mwasi na mobali to mwasi na mobali expliquer biso na Cédric Nyanza nini ekomelaka ye mwana na ye wana abanda kosala mosani kuna na boma ye mwana ngali avoyage kaka dera koluka kaka nde baza koluka abandaka matali boma nazoyoka ke azobeta pe bali kuna sima nango na sima yokona yoka aza na soyo aza na ngola mokoso abenga ngaki mama tozoya na biso soika mama kamo élection oyo esalami biso tozoya ye utalobaka na ngaki mama ye po bango babenga na kombo shasha bobonga maka biso tozoya bongala ye bakatina kutu te nzoka ndipo na soki ba élection esalami bango bakobima bakoya na sima kaka na tawana ka benga kanga eleki kutu na kasi 1 mois kaka na yoka mwana sikoyo na mama ye mo kabisa ndika na mama ye mo benga ite mais mwana l'air azalaki azotinda kaka bato bazaki na bango baya koluka ngai mais le temps wana tozalaki ba maya moto ezotambola toza kotambola te ke muninga kende boye abokuta na ye biso nyonso toza kokanga makana ndako na 2011 wana na retard nde na yai kozwa sangwa mwana koke mwana aza na mama yemo ti aye komikufela bapapa na biso oyo bayaki koluka na ndako na ndenge bayaka kozwa ngai makambo mwana yango wana tokoyeba na boma wana beti na équipe ni nzaki mwena anobeta nzaki mwena première division mais deuxième division nayebi te papa est-ce que mwana na yo Cédric wana ayebisaka ndosala politique en tout cas likambo wana kutu lokwa tata na bango moto azalaka nanu moto IDPS tindeka kufa na kamwa nayokaka ke mwana makambo ya IDPS lisusu namona ikaka ke nzela tata moto akosala ngo na kamwa po tinde tanga naye koyeba ngo kutu na eta oyo akomaki wana naye koyeba ke azalaki membre ya IDPS. Est-ce que omonaka etanza na mama ye moyo omona ye en vie nani ngai namona ye te bo le baza koluka nga wana na nsima nango bazwaka nga te nsima nango naye koyoka kasangwa liwa ke mwana aza sote wana bapapa kuna nazalakisi mosapi te bango nde baza koya na ndako kolengisa mpe na kosala makambo nyonso ya papa Etienne ipo ye mo moto abengaka ye abengaka baninga kuna ke bosala noki bozwa ambulance boya na ye bozwa motoka boya na ye tokofuta mbongo wana papa le père tokofuta wana mbuta Tshisekedi ye moko koya yaka wana aza koloba na ye po papa ye moto aza na baimage makambo nyonso basololaka ye kutu tayebi makanisa Cédric nyonso nga natikala koyoka ye koloba te papa ne moto ayebi natindi aza koloba na lere akufa ntango Tshisekedi ayambaka bino watikala yambaki bino après liwa ya Cédric wana toza sikoyo na matanga oui en plein na bakundi ye te wana sikoyo bafoto tozomonana bafoto oyo wana sikoyo basi bakundi déjà sikoyo avant bakundi ya Cédric Tshisekedi ayambaka bino ayambaka biso pe oui mais wana eza na image te ayambaka biso apesi makambo nyonso wana président ya funa asala makambo nyonso ya mwana président fédéral ya funa ya IDPS ye moto asalaka makambo kombo na ye nani papa Mpanzu papa Panzu ye moto asalaka makambo nyonso wana mwana mpe akundamaka bien po baimage nyonso papa moto aza nango po kutu amemi yango te mpo nayebi ke papa wana oye moto Tshisekedi besengada azalaki homme de parole après kokunda mwana message nini apesaki bino famille
nde tozovanda esika na bafoto wana tovandi maboye abi mama ye aza koyambela ngadi bana mama zela soki asisi koyamba bato na kati ya lingai ngai nakokota mpe na audience so bayoki kaka bayebisa bokotisa bango mama Cédric ma tozosolola azoyebisanga kaka mama vanda Cédric akufi mais baevre Cédric ekufi te ndenge aza koloba na wana tozosolola boye baevre Cédric mama ekufi te Cédric mona Cédric loko azaka en vie so tozwi pouvoir mama tozobundabunda nano mais na ntango ozaki oyoki difficulté nini yaka na balosungaka nde kaka nzambe akopeselanga mpe naza kokende so nake ntango alukinanga mbongo mpe zofuta mpe ndako mpo ndako mwana moto akofuta mpe sikosa nsima nga moko ye papa moto akofuta so nakelela kaka nake amoni nga kafa apesa ngai na ye moko ma mardi mwa lie nazokota na yesu aza na balcon na entré na bango wana kwa ma Charlotte mama Marthe mama ya président ya lelo ya Congo ayebi yo mama yebi nga bien ye mpe bazali kokonsole nga ke mama likambo mwana topesaka na nzambe okomona mpe na aide mpe azopesa bango nde bazala kokende ngai na temps oyo kaka nde nazomona so nake kuna mpo bakotisanga mpa ndakuta na mama Marthe ekomeli nga pasi bakozongisa nga yaka mokolo boye so mpe ye mama Marthe amonaka baaudience te na kosala baaudience nakasi ata bakombe de audience kutu na kotanga te nakotaka te ok okoki kopesenga soki audience na télévision aza mama soki ya kolanda yo te bacolaborateur baconseil basecrétaire bakolanda senga audience ouvertement à la télé sola na etala caméra yo moko mama ngai mama kopesi kombo na yo nga mama Cédric explique mama ngai mama Cédric nde nazoloba awa na plateau makambo ezolekela ngai ata ebemba papa eyaka ngai nazalaka me nalekisi nano na respect ya biso bato mwindu kolekisa kokelokuta na moto akufeli ata 1 mois nga nalekisaka 1 mois alinga bami koya pekola me nasukaka na porte na yo bakotisaka ngai te moko mosusu babengi nga mpenza na audience nayebi keloko na tiaki audience Charlotte babengi ngai na ya boye ye kaka ye paster Kateni abimi na libanda abi eza yo te bato mosusu kutu bazalaki pembeni me eza yo te me yo mpe komono Charlotte komele Charlotte audience ezanga be audience ezali abi me lokola abengi yo mokuti kota selemba bandal sikoyo ozonga susu nazongi kabo nasala nini nazongi na mama ti lelo tokutanaka te tosolaka mpe te naomonele wana talaka bacolaborateur ya 100 jours bayekaka bazalaka te bacolaborateur bayekaka ya 100 jours bayebi te kena yo bande kofanda mbuta Tshisekedi bandeko na ngai ndeko mesi le protocole ya mama Marthe tala photo oyo mama na président Sifex délimité mbuta Tshisekedi wa Mulumba yende père ya démocratie ya mboka au Congo oyo badepute bazonga bakomisa etala photo ya mama oyo afandi pembeni na nga na Tshisekedi nde ozofandi na plateau mais yo mpo kutanisa ye na mama Marthe ekomi lelo lobi eza mpena mpasi mingi bon mama nazozonga epa na yo parce que émission lelo eza osala mpasi mingi omonaka ndeko boye akufa tondi oyo basiko sor ya ndeko ya ti lelo est ce que basala ye tombo amérita eloko oyo abunda mpo na mboka Congo to te ndeko nanga Carlos boni mais kana koexplike bacongolais moke bayeba qui était Cédric Nyanza parce que yo ozwaki chance ya komona ye na vie mais na kosola na bacongolais vraiment eza na pasi na motema ndenge tozobeta sur lisolo ya Cédric Nyanza po ndeko oyo azalaki jeune azalaki trop jeune d'autant loba trop jeune ntango akufi a mitumbi fo koloba ngo malamu nde baloba na français koseimole amibwakela essence amitie moto mpo na nini ayibaki mpe fete oyo babia mpo bamisusu baosala bavantir Cédric azalaki ndenge mama tobeta lisolo awa azali kobeta bale na boma mais moni here moko boza na équipe mais esenga mpe moko bokopelaka mpe puisque baéquipe wana bafutaka bango te alors akendaki basoyo bake koluka mwa baessence babiloko mpo basala business na bango bazongaka here moko boma bakendaka période de sikoyo ya enrôlement aye asenrôle bazongi so baozelaka date ya baélection ta bafixe baélection bazongi na Kinshasa na plutôt na boma mpona kovote alors tant bavote na badébat na bo bazalaki na baninga na ye yando azali kosupporter déjà président Etienne Tshisekedi mpona ye Etienne Tshisekedi nde fallait azala président de la République alors après ka banoncé ce n'était plus le président Tshisekedi wa Mulumba président de la République asilika oza na idée te alors na kanda wana
ake azu essence amisopi azu alimete abiche. Alors le temps baninga bazomona ndenge azopelana lokwa baluka ye baboma moto azokima azokrier pourquoi président Etienne Tshisekedi a comme président pourquoi papa Etienne quand papa Etienne Tshisekedi a eu pouvoir azokrier moto ezozoye baninga baye batindikia baso sopeli baputo poto tout ça mais ça déjà trop tard donc zika qui parti au nion surtout les ailleurs aussi car moi parti longine zaki ya komona mais nzoto nyonso les ailleurs aussi alors baninga na iba ba mi hôpital ya Boma. Donc action na sala ki kanda wana c'est parce que président la crise de colère exactement donc président Etienne Tshisekedi même effet au arma tungu la sala ana 24 heures bomela exactement donc kanda wana il y a que le président Etienne Tshisekedi a commis président de la République. Donc, tala arni wana, ils ont battu sur la action à bongote. Mais il y a comme le niveau sur la action wana. Alors, ce temps où baye na ye a Kinshasa parce que abandi so na liboso na peut-être des références ya Boma. Pour ça on a Boma on a une histoire c'est dit nyanza mobetula. Donc dans 2011 on a battu na minganga oyo parce qu'il pas ki na ba moto na nyonso ba moto ezoki na nzoto. Tant baye na Kinshasa. Alors, biso siko tokei na mama imopona ko sala interview. To comprendre mobile na ezala kini. Au moins tous ceux qui opportunité wana témoin na biso pour na ba image zali secrétaire général adjoint ya série wana Kaungu. Imtalaki secrétaire général adjoint. Et puis secrétaire général à l'époque c'était Jacquemaine Chabani. Donc les autres obétali solo ya tete ya nzela te, ça dit que les deux secrétaires généraux c'est titulaire na jonaye batinda biso tokenda toza ba image wana et tozi qui peut soutien à secrétaire général adjoint Kaungu Raymond tokota na hôpital nani na pièce oyo Cédric Azalaki tozu interview. Alors Cédric dans expliquer problème naé vous sentez que pour naé c'était le président Etienne Tshisekedi il fallait comme président de la République donc alors bizarre tricage donc bato ayebi bamona vidéo wana c'est une vidéo vraiment émouvante abi basali papa Etienne Mabe ba triquer ba image ngana ko ndima bilo aboto na ko mona ba bêtise aboité ko simbate vomé ko na kufa na ngai sotala muta su décision à bongo c'est garçon c'est un héros na temps autour de baboy to ba Cédric atiki bana mi balé ndeko na ngai bana mi balé na mwasi na mama na bango bande ko zo charge mama na ye azina itanini bana na ye bazina itanini et puis ye mo place batia ye est-ce que bandeko soit disant baza bani ya Tshisekedi tozolanda lokolo ya Tshisekedi bakilata rendre hommage na nzoto wana en tout cas na ba souvenir na ngai na moni te baki ko rendre hommage pour na ye Cédric atata ngo bato rendre hommage na ba ndeko belo ko faki pona ba benga ba martyr IDPS na moni kombo Cédric eza mentionné te Cédric Nyanza eza mentionné te peut-être que le secrétaire général Augustin Kabouya a se souvenir dans les solos tous obéta pour y bien mais bien événement tout on a bien je pense que tout on a liste il y a ba oyo ba héros oyo ba leka na IDPS na cadre ba kufi pona mahambo ya 2011 élection 2011 na banza ba ochape Cédric Nyanza na liste wana puisque c'est un garçon pour na ngai azala héros pour comment on a mwana mke âge na moins de 21 ans c'était pas un grand garçon avec moins de 25 ans. Donc c'est pas que un garçon a ça dans 30 ans son dernier. Donc moi na muke 25 ans. Ça a une venir rebelle libosonaye. Donc le lot peut-être que Rose a ça m'abonner mususu mais tout ça mais a abrégé vie naé parce qu'il y a mon injustice au mon que président Tshisekedi Etienne a commis président de la République. Alors il wana na banza bandeko bazo diriger le UDPS faut ba se souvenir na c'est très important. Ndeko Jean-Marc Kaboun président AI na secrétaire général Augustin Kabouya. Augustin Kabouya maso de so beta awa il fallait ba parce que bien très bien. Place ya comment na ngana yebisa que vérité. Place à comment na ko la secrétaire général UDPS a mérité yango. Ba koma ka directeur ba nomaka directeur te. Abanda pena à échelonner. Abandi ben reprenga ba kolobaka no de ba président parlement debout reprenga ba tiazo mata. Na ebinde ko très bien. Augustin Kabouya maso de so beta a ils ont concerné yo. Maman se dit qu'il y a azo mopanzi na ngai. Maman, est-ce que ça bengisa déjà ta ninga bengisa ba martyr, ba président de la République a bengisa ka batu oyo baza ba victime, baza ba choc, ba combat ba mena pour le président de la République. Ce sont une invitation de la part de l'IDPS.
atina téléphone bandeko na ngai émission oyo eza vraiment eza pasi nango na makambo oyo mama est ce que okosala message moko officiel epai ya secrétaire général ya idps Augustin Kabuya parce que makambo toyosola lelo oyo ya yebi yango azalaka chargé ya communication ya idps so nazobosana te c'est lui qui dirigeait la communication ya idps ntango Jacques Chabani azalaki secrétaire général national chargé c'est ça ngai kuna sala na émission ebele donc na kati yo maloba te olimbisa ngai secrétaire général lelo Augustin Kabuya na sala na émission ebele ya ba victime ebele ya IDPS à se souvenir j'ai beaucoup des images où tout ça na émission ba blessé bato bokanaka bato bazanga ba hôpital na ba campus kuna tout ça na émission ebele ayebi donc na déplacement na 4 minutes na bandal ayebi je l'autre zobe tout ça la émission wana ti to bimana ba vidéo ayebi ba risque ni to zwa ba série wana donc la minute oyo Cédric Nyanza abo donc bato babosani ye donc likula ba intérêt ya mboka Congo donc Cédric aza oublié mama est-ce que d'accord ba place batia Cédric akunda mama kavo na makasi na waka na kende ka ba bonsa ka bongo bongo yo moko utaka ba moyenne ba bongsa bandeko msusu basungaka lokwa mama Louise na mama ni Damaso mama Louise aza mama Louise ana bon mama yaza aza pe na gouvernement oko sala message moko fort et pas secrétaire général de l'IDPS et puis c'est aussi pas secrétaire général de l'IDPS au solo li na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République ayeba ke ba combattant bandeko na biso o ba kufa na liti oyo na pouvoir oyo ezana po yango de bandaka ba Chebeya ba Armatungulu ba se belé ndenge ba bengisaka ba na matanga ya Tshisekedi bazana Belgique il faut ba bengisaka pe bino awa il faut ba reconnaître que non yo po perda mwana na yo azali pile na libota na cela d'abord na secrétaire général de l'IDPS Kabuya ngai nazosola boye matcha ma voix nazosola boye nakasi bobungi pe histoire te kuna pe na siège naza koya na lero na bozwi pouvoir te oyebinga bien oyebinga malamu mais na temps oyo pouvoir ezwami nga na suka kaka na porte bato bakoyamba nga zela baudience kaka na porte yango wana ngai yo siko na bimi nokozomona nga na bilili souffrance ya au mwana tikeli nga bana mibale nayebi te naza pe lesika te kofutela ndako moto akofutela nga ndako papa Etienne Tshisekedi ye mpe aza lisusu te nakomaka abomi siko na bana wana nakozala na bango ndenge nini mwa baede kuta mike oyo nazwaka mpa bandeko oyo oyo nazotanga kaka mama ni Damaso aza mpe na gouvernement ye kaka na mama Louise ya poto bango nde bato bakipaka ngai yango nazwaka ta mosu ya komela ya kolia ok pas ya président de la République ye moko faut pesa message papa ngai yo nazobengo lokola papa azalaki Moïse yo oza lokola Josué ndenge nazozwa yo po bilaka ya papa etikali epa na yo ndenge Moïse atikaki bilaka epa ya Josué bafoto ezali baimage mpona papa toza kosola malamu nayebi te papa azalaki papa boboto po aza koyamba motu nyonso mpo ngai naza kokota na limite kuna sans audience so nake kaka mama vanda moke le bato bakokota nde nakokota papa akolinga ku teke tosola moke mpona vanda tokosola so te yanga kaka mama kokanisa so makambo eleki te nzambe na biso tozozwa pouvoir kombo ya Cédric ekufi te me ngai nazoma kombo ya Cédric kozela kufa kombo mpe ekufa po namonaka na ngai eloko te nayokaka na bato mosusu bazozwa yo le okende bayebisi yo te koyeba ndenge nini ya wana papa ngai yo kaka ewute epa na yo mpo nalobi na ngai ya mingi te yo moto koyeba soki nini mpo na ngai mama po so toza kosola na papa seke papa azalaki na nini mpo na ngai azalaki na mawa na ngai bon yo mpe Josué elata mpe mawa na ngai po yo nde moto otikali na biso na terre promise po namoni moto mosusu te po so namoni yo nayebi ke
makambo oyo kosalama mpona ndenge papa atika ngai na espoir mpo papa matiaka ngai na espoir azofutela ngai ndako nakokenda komonango mpe motungisi te koyoka mama oye na ye mama marte mpe avant nakota nakende na bureau ya papa sosi amoni nga ma Cédric soki outi epa papa bongo lekela en tout cas mama bato naza kozwa mais sikoyo mpo nakota na mama ekomanga kokoso baudience boni so nalobiki bafuye baudience nanga kuna elekaki mikolo mingi te tokende isu na leki ake kuna se sacrifier toketika audience bazwa ngoma na maboko ya leki nanga oyo akontinue mais ti lelo bazozela kaka tozela ye kuna ye papa waza epa ya mama azelisaka nga kaka ti nde tokomi na eta oyo le mama awutaka okoyeba kuma papa ngo opesaka Katende papa Katende pasteur Katende pasteur nayebi kaka nde babengela bato bazobima biso na rwanda kuna baba pasteur kaka pasteur bisumungu pasteur soki bisumakarara Katende ye moko azomona ngai na mokolo azongisaka nga moi makasi leki kuta alobi kende kanga mpe nalembi ngabi kende lokola babengi yo nakende boye yo te nazonga bo batransport nazobebisa oka bato nazopesa ngai mpo nga natika so makasi te nasala aksida bafoto yango wana makambo nyonso ebebela ngai bana nasala aksida bana Cédric batangaka ndenge nini bavivaka ndenge nini kaka na bato ya mawa ya libanda. Ok, donc, Excellence, ministre délégué ya défense, Sylvain Mutombo. Toyoka ki ozwaka charge ya kosala ba tombo. To ba kavo ya ba combattant. Ba yo ba kufa pona liste oyo. Cédric Nyanza, combat Cédric Nyanza. Ezra kati ya ba liste na yo toté. Garçon oyo, leki oyo, moto ya kufa ka miboma na 2011 ke Kabila leki, c'est que dans leki te. Na boma o amitiake essence amitie moto akufi na ye alobi ke o eza tricage ozoka ndeko na Carlos azolobawa alobi makambo na konzima ngo ndivyo na kufa na ngai injustice o na ko konzima ngo ta moke te bandeko na ngai ndeko na ngai Sylvain Mutombo excellence oyebi dossier ndeko te o mama na yaza pemena mama biologique mama kulutu te mama aboti ya Cédric Nyanza comme eza makambo zo concerner diapo ya mboka ya mwenga Didier na bimi na bibu na loba na talisa bino bino ba journaliste na ba politicien na ba combattant à 100 jours bozo kama cela 2011 yo bi Cédric yo kata li solang tombo ya ndeko na biso ça itani vraiment DPS promitaka ke bakosala kavo mais batikala osala te moni kaka ndenge basalaki batongi na se batie cercueil mais là on a félicité côté wana organisation IDPS oyebi ke président Panzwa oyo azali président fédéral ya Funa ayaka mpenza asala cérémonie makambo nyonso tu ye nde mosala discours ya IDPS na matanga alors puis bacombattant bamema mpe corps ti bacompagnie mama ti na cimetière ya Kitambo côté wana vraiment ils sont à féliciter mais le reste ezali soki suivi fallait et continuer kosalama et en dehors a suivi wana fallait comme ça garçon wana héros ya IDPS asa parmi ba héros donc ça compter la liste ya ba jeunes oyo il y a eu de Kabouya, il y a eu beaucoup de jeunes parfois appelés en 2011 ba liste za moulai Cédric Azanakati Cédric Nyanzanakati et puis là on mususu nazo rappeler ba ndeko mususu bazo kolanda biso na Europe à l'époque ba te belé ba célébrer Cédric Nyanza ça là ba messe pour la Cédric Nyanza na Europe et comment rappelle je suis Cédric Nyanza je suis Cédric Nyanza na Canada pour tout ba ça là maman na demande de fonds pour la Cédric Nyanza mbongo nango ya il y a une partie yaka bon une partie ba bigande ba sala organisation na bango mais to ko s'en plaindre na ngote l'essentiel le nom de Cédric Nyanza kendaka mais comme kendaka likolo makasi ba suki sango na CT ba kitona CT et continue za likolo makasi et na niveau IDPS ne tout petit message na secrétaire général lelo Augustin Kabouya abosa na histoire wana te na banza ye aza mutumu ya maele makasi et na siri émission ko rappeler mambo ebele et comment on a pu intervenir pour la solo ya Cédric Nyanza na banza ko se rappeler na biloko ebele ina ko sepela makasi na liste na ye oyo ya établir na ba ya bato bazo ba kai belé ba victime IDPS so espèce Cédric Nyanza na liste wana
et vous allez pas intéressant. Tu peux que le numéro de téléphone na yo so ba ngba joyeux bango moko po so répondre biso penate po ba ndo benga biso ko déranger te mama ko pesa numéro de téléphone na yo moko so ba joyeux moko yo ne mama Cédric o relater bango ba fait nini komela ka mona na yo akufa pona nini numéro de téléphone ni kamona ngina loba na ni Cédric azawana délégation moko boye na ebite so pa papa Carlos akoyeba na so abosani te batinaka délégation lero na papa mafungu lero na bureau yalaka na kati babengisaka nga kuna délégation moko eyaka siku Cédric akina kolotisa ndoto na bato mibale wana meyebani na pa mafungu ayebi akina kolotisa ndoto na bato ex secrétaire général IDPS mafungu akina kolotisa ndoto epa ya bato mibale kokani kaka na parti ya poto na ebi so na Belgique so yuwa bato bayaka mibale balukaka nga wana na zana bakongo na yaka pe mbango tokutandi mama Cédric toyebi te vraiment ekolotisa bandoto bato mibale kokani bilo tika mama na nga bato mibale bazwi ndoto wana pa Grégoire ayebi soki azalaki abi to comprendre te bato mibale kaka rêve moko wana bilo tiki ka mama na nga boyi Cédric abimela bango ba délégation le yaki babengaki nga toke tokutana na bureau ya pa mafungu. Ok, est-ce que vous pouvez savoir comment le numéro de téléphone pour vous contacter facilement 09 00 36 44 60. Vous pouvez le numéro 090 0 36 44 60. Mais ça suit en bas la mise pour baïba, puis ça me qu'on a 090 036 44 60. Ce qui va bien le numéro de Baouzouanan. Baouzouaye moko. Vous avez un message fort au pays na ba Congolais nyons surtout ba la debso siko na mikila poto Kinshasa o balinga rappel ko servir mbongo na bango autrement. Donc c'est la politique ndenge ndekolizer le baka ko servir Congo na ndenge mususu. Moi message nanga ka bule ba moninga ne na lobi ya mokero na yebisa ba ngai opesi kombo na ngane mama ya Cédric mama Charles mama Cédric na bota Cédric Nyanza o Cédric azalaki mwana moko akolaki na mayele na age wana Cédric azokipenga mama na ye azofutela nga ndako mwana nga tikali kosala kokota banzela mabete po yebiki azalaki ne orphelin tata zake ye moko azalaki kozwa place ya tata ndenge azalaki ata leka azalaka na kisasa na moke azo débrier okomona maki so pe pétrole apaki les classes asomi na pétrole aye kotia na ndako ya wana kotika ne Cédric akovive si mayele ne wana commerce etamsaka etia koma Angola bona Angola kuna tinde baza koassiste ba réunion ile pesa za kozanga te nde baningo bayaka wana baza kolila na batata mibimba bautaka boma abi mwana biso mayele aboye vraiment pe papa alobaka ke mwana wana na mayele na ye misala na ye eza kaka ndenge papa etienne aza kolo siko mwana aza supe nga natikali kaka bu siko charge atikeli ngai nga pe baksina na nga si foto akside eza wana naza makasi me nakoka supe mpona bashock pole papa akufaka nde papa alakaka ngai nga naza na nsona nkulu nasala aksida kaka na hôpital nazoyoka papa kisekeli akufi esalaka nga pasi mpo ndenge alakaka ngai alaka nga makambo ya bien nayebi lie na kobima boyle na koya na kokome papa nayebi soki ndeye nini nayoka kuna na kati ya hôpital papa akufi na kama nga binatiaki papa maladi te eloko te akufeli nini nzambe simbanga kaka yo tosimbaka baveve prière na ngai. Ok, merci bandeko balandi ya tokomwa boyoki bongo ezalaki bongo Cédric pa tikileki na yazali tolinga toya na ye mais pas Carlos ndayebi. Ok, c'est bon. Ok, merci bandeko balandi ya tokomwa pi bomoni tokombo na mwa suka muke pona mukolo ya lelo te ya tokomna suka pona mukolo ya lelo mais te bandako yamba kosola ndeko na Carlos na mama na Charlotte dossier à Cédric Nyanza zo mérité ba messe ya action de grâce tanga bokendaka Notre-Dame tanga bokendaka ba Fatima wana tanga tokendaka ba messe tokendaka ba président Martin Fayulu Madidi président Mubaki lisanga bonganga sayo awa Cédric Nyanza bino nyonso bozobima ngai aza fils descendant Constance ya Mbuta Tshisekedi Cédric Nyanza leki na biso ndeko amitumbaka na boma na 2011
cimetière na boyebe te atombo na négligé ata mec section de grâce ezalaka susu te bandeko bokolanda kuna na poto bokomaka ba je suis Cédric lelo ezalaka wapi mama ye oyo azotakisa mai ya miso ekosala pasi mingi pasi tosuki ya mpona lelo tika tekimi ya kolo nzambe ezala mabote na bino tokote mokoma lobi